Bonjour aux gens oyo nayebi te soki bozalaka na vie to bozalaka nango te to boya nde kotika bato. Ngai nde naza boye, en tout cas na signa contrat na moto te en matière de vie, Na signa contrat na moto te en matière de vie. Naza na moto moko boye te, manager moko boye alandela vie na nga. Donc bino oyo miso na bino esalaka bino mpasi soki ngai alati mabe, bokanga miso, s'il vous plaît, bokangaka miso, mpo ngai nakoki jamais kozala na kati ya kaka na mokili ya Nzambe oyo eza ya motu te, mpona bato moko boye baoyebisa nga: "Regardez ceci, regardez cela." Napesa bino ko exemple ya Luna. Luna aa na boutique d'habillement, mais Luna, elle s'habille pas si grave que ça, mais aa na boutique d'habillement. Poni azwa bilamba ya boutique wana te, alata po asepesa bino? Mpo ani beyebisi biso, biso nyonso to tokangisa bambongo mpo tosomba bilamba. Si yo okangisa mbongo mpo osomba bilamba, nga basombelanga biloko mosusu koleka bilamba. Siko ere bosombelanga biloko koleka bilamba, nazwa makanisi nga na tia ya bilamba. Kindoki, eh? Nabi bien, kindoki mpe eza nini? Mpo nanu ere nanu nazwa bacadeau ya wow ya bilamba kutu etelema te. Donc bozongisa vie na nga nsima te, au nom de Jésus, bozongisa yango te. Na nga naomona makambo ya minene, naosala makambo ya minene, nakoki otangi ya bino nyonso te. Donc grandeur oyo nga naomona, bozongisa na makambo ya bilamba. Daa na sote étape ya bilamba ezonga su te. Omoni étape ya bilamba, daa na sota, naokanisa makambo so eza mbasuka. Boyo bapesanga baexemple ya kilikilikilikili mpo nasala compétition na motu te. Donc ata na bimai na caleçon na soutien eya na ndako nanga, video oyo bomoni wana, bo n'importe, bozala kimia te, eza mbasuka. Bokenda kocommenter bato basala makambo ya bilamba. Nga no te, naza styliste te, na fashioniste te, naza nini te, na couturière te, naza kaka artiste comédien. Nalata esepesa bino to esepesa bino te, etali bino te. Boyoki baconseil na bino pambala pambala, boluka bato bopesaka. Mpo nga no te, naya mpo nalakisa bino ndenge nalati non te, nalobela no griffe te, na juge bato te mpona makambo ya bilamba. Bojuge nga te, boki n'importe ti bokanisa wana nga nakokota barestaurant cher nyonso, nakoloba te, n'importe quoi. Likolo nango ndeti likolo nango na vie nanga, bolukelanga soni, toki epai tozonga marié, mère, nene, nononono, nyonso respons nyonso ero moyo. Biso toya bagenre bato bobe, tozelaka Nzambe ezwa biso mpo nyonso na vie tosala. Oyo ozongiselanga makambo ya bilamba, wandoki. Bonjour aux gens oyo nayebi te soki bozalaka na vie to bozalaka nango te to boya nde kotika bato. Ngai nde naza boye, en tout cas na signa contrat na moto te en matière de vie, Na signa contrat na moto te en matière de vie. Naza na moto moko boye te, manager moko boye alandela vie na nga. Donc bino oyo miso na bino esalaka bino mpasi soki ngai alati mabe, bokanga miso, s'il vous plaît, bokangaka miso, mpo ngai nakoki jamais kozala na kati ya kaka na mokili ya Nzambe oyo eza ya motu te, mpona bato moko boye baoyebisa nga: "Regardez ceci, regardez cela." Napesa bino ko exemple ya Luna. Luna aa na boutique d'habillement, mais Luna, elle s'habille pas si grave que ça, mais aa na boutique d'habillement. Poni azwa bilamba ya boutique wana te, alata po asepesa bino? Mpo ani beyebisi biso, biso nyonso to tokangisa bambongo mpo tosomba bilamba. Si yo okangisa mbongo mpo osomba bilamba, nga basombelanga biloko mosusu koleka bilamba. Siko ere bosombelanga biloko koleka bilamba, nazwa makanisi nga na tia ya bilamba. Kindoki, eh? Nabi bien, kindoki mpe eza nini? Mpo nanu ere nanu nazwa bacadeau ya wow ya bilamba kutu etelema te. Donc bozongisa vie na nga nsima te, au nom de Jésus, bozongisa yango te. Na nga naomona makambo ya minene, naosala makambo ya minene, nakoki otangi ya bino nyonso te. Donc grandeur oyo nga naomona, bozongisa na makambo ya bilamba. Daa na sote étape ya bilamba ezonga su te. Omoni étape ya bilamba, daa na sota, naokanisa makambo so eza mbasuka. Boyo bapesanga baexemple ya kilikilikilikili mpo nasala compétition na motu te. Donc ata na bimai na caleçon na soutien eya na ndako nanga, video oyo bomoni wana, bo n'importe, bozala kimia te, eza mbasuka. Bokenda kocommenter bato basala makambo ya bilamba. Nga no te, naza styliste te, na fashioniste te, naza nini te, na couturière te, naza kaka artiste comédien. Nalata esepesa bino to esepesa bino te, etali bino te. Boyoki baconseil na bino pambala pambala, boluka bato bopesaka. Mpo nga no te, naya mpo nalakisa bino ndenge nalati non te, nalobela no griffe te, na juge bato te mpona makambo ya bilamba. Bojuge nga te, boki n'importe ti bokanisa wana nga nakokota barestaurant cher nyonso, nakoloba te, n'importe quoi. Likolo nango ndeti likolo nango na vie nanga bolukelanga soni toke epai tozonga marie mère nene nananano nyonso respons nyonso ero moyo biso toya bagenre bato bobe tozelaka Nzambe ezwa biso mpo nyonso na vie tosala oyo ozongiselanga makambo ya bilamba wandoki. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Voilà. Bonjour aux gens oyo nayebi te so bozala na vie to bozala nango te to boya nde kotika bato. Ngai nde naza boye, en tout cas na signer contrat na moto te en matière de vie, Na signer contrat na moto te en matière de vie. Naza na moto moko boye te, manager moko boye alandela vie nanga. Donc bino oyo miso na bino esalaka bino mpasi so nga alati mabe, bokanga miso, s'il vous plaît, bokangaka miso, mpo nga nakoki jamais kozala na kati ya kaka na mokili ya Nzambe oyo eza ya motu te mpona bato moko boye baoyebisa nga: "Regardez ceci, regardez cela." Napesa bino ka exemple ya Luna. Luna aa na boutique d'habillement, mais Luna, elle s'habille pas si grave que ça, mais aa na boutique d'habillement. Poni azwa bilamba ya boutique wana te, alata po asepesa bino? Mpo ani beyebisi biso, biso nyonso to tokangisa bambongo mpo tosomba bilamba. Si yo okangisa mbongo mpo somba bilamba, nga basombelanga biloko mosusu koleka bilamba. Siko ere bosombelanga biloko koleka bilamba, nazwa makanisi nga na tia ya bilamba. Kindoki, eh? Nabi bien, kindoki mpe eza nini? Mpo nanu ere nanu nazwa bacadeau ya wow ya bilamba kutu etelema te. Donc bozongisa vie nanga nsima te, au nom de Jésus, bozongisa yango te. Na nga naomona makambo ya minene, naosala makambo ya minene, nakoki otangi ya bino nyonso te. Donc grandeur oyo nga naomona, bozongisa na makambo ya bilamba. Daa na sote étape ya bilamba ezonga su te. Omoni étape ya bilamba daa na sota, naokanisa makambo so eza mbasuka boyo bapesanga baexemple ya kilikilikilikili mpo nasala compétition na motu te. Donc ata na bimai na caleçon na soutien eya na ndako nanga, video oyo bomoni wana, bo nene bozala kimia te, eza mbasuka. Bokenda kocommenter bato basala makambo ya bilamba. Nga nao te, naza styliste te, na fashioniste te, naza nini te, na couturière te, naza kaka artiste comédien. Nalata esepesa bino to esepesa bino te, etali bino te. Boyoki baconseil na bino pambala pambala, boluka bato bopesaka. Mpo nga nao te naya mpo nalakisa bino ndenge nalati non te, nalobela no griffe te, na juge bato te mpona makambo ya bilamba. Bojuge nga te, boki n'importe ti bokanisa wana. Nga naokota barestaurant cher nyonso, nakoloba te, n'importe quoi. Likolo nango ndeti likolo nango na vie nanga, bolukelanga soni toke epai tozonga marie mère nene nananano nyonso respons nyonso ero moyo biso toya bagenre bato bobe tozelaka Nzambe ezwa biso mpo nyonso na vie tosala oyo ozongiselanga makambo ya bilamba wandoki. Bonjour aux gens oyo nayebi te so bozala na vie to bozala nango te to boya nde kotika bato. Ngai nde naza boye, en tout cas na signer contrat na moto te en matière de vie, Na signer contrat na moto te en matière de vie. Naza na moto moko boye te, manager moko boye alandela vie nanga. Donc bino oyo miso na bino esalaka bino mpasi so nga alati mabe, bokanga miso, s'il vous plaît, bokangaka miso, mpo nga nakoki jamais kozala na kati ya kaka na mokili ya Nzambe oyo eza ya motu te mpona bato moko boye baoyebisa nga: "Regardez ceci, regardez cela." Napesa bino ka exemple ya Luna. Luna aa na boutique d'habillement, mais Luna, elle s'habille pas si grave que ça, mais aa na boutique d'habillement. Poni azwa bilamba ya boutique wana te, alata po asepesa bino? Mpo ani beyebisi biso, biso nyonso to tokangisa bambongo mpo tosomba bilamba. Si yo okangisa mbongo mpo somba bilamba, nga basombelanga biloko mosusu koleka bilamba. Siko ere bosombelanga biloko koleka bilamba, nazwa makanisi nga na tia ya bilamba. Kindoki, eh? Nabi bien, kindoki mpe eza nini? Mpo nanu ere nanu nazwa bacadeau ya wow ya bilamba kutu etelema te. Donc bozongisa vie nanga nsima te, au nom de Jésus, bozongisa yango te. Na nga naomona makambo ya minene, naosala makambo ya minene, nakoki otangi ya bino nyonso te. Donc grandeur oyo nga naomona, bozongisa na makambo ya bilamba daa na sote étape ya bilamba ezonga su te. Omoni étape ya bilamba daa na sota. Naokanisa makambo mosusu eza mbasuka boyo bapesaka baexemple ya kilikilikiliki mpo nasala compétition na motu te. Donc ata nabimai na caleçon na soutien eya na ndako nanga video oyo bomoni wana bo bozala kimia te, eza mbasuka. Bokenda kokomantele bato basala makambo ya bilamba. Nga nao te, naza styliste te, na fashioniste te, naza nini te, na couturière te, naza kaka artiste comédien. Nalata esepesa bino to esepesa bino te, etali bino te. Boyoki baconseil na bino pambala pambala, boluka bato bopesaka mpo nga nao te naya mpo nalakisa bino ndenge nalati. Non te, nalobela no griffe te, na juge bato te mpona makambo ya bilamba. Bojuge nga te, boki n'importe ti bokanisa wana nga nakokota barestaurant cher nyonso nakoloba te, n'importe quoi. Likolo nango ndeti likolo nango na vie nanga, bolukelanga soni toki epai tozonga marie mare nene nyonso responsable nyonso ero moyo. Biso toya bagenre bato bobe, tozelaka Nzambe ezwa biso mpo nyonso na vie tosala oyo ozongiselanga makambo ya bilamba wandoki. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kolimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Mouah.